Merci na balandinyo so ya tokomi wapi eza epenge fofana tokomi wapi totambola kana ba province tozala kana Kinshasa parce que musala ebenga biso tant na zana delvo na batu obauti miabi bauti kasai na anonsaki kinaza kokoma na plaza yango na se retrouver awa na plaza pe na kotuna batu awa ba se présenter baza banani pe bango ba somba e pa nani to nani aza représentant na bango. C'est ça? Papa Nanga, beauté. Oui, beauté, papa. Comment on est? Comment on est? Etienne Moba. Etienne Moba. Vous avez famille Etienne Tsekedi? Vous avez famille Lao. Mais comment Etienne vous avez? La Bible. En bon, vous avez héritier? Si vous avez Awa, vous avez représenté Nani. Vous avez Nani, Awa, dans ma belle. Comment vous avez Mabelo? Comment vous avez? Pour place, vous avez dit que vous avez la piscine. So kacho iza kachini. Tubenga kango Canada iza na mabele ya lao. Tubenga kawa kache Canada. Meza lokalite Canada. Me. Kache mobanse. Ah, sigo yu wa uzanani. Nga inaza delege na ina sima ya chef. Puisque chef lao aza mpeche. Merci. Chef lao stadi mukolo mabele oyo. Lelo mabele oyo iza menase. Mais yo attaque aux délégués, c'est-à-dire au yebi chef très bien. Ils allo kolanga pour représenter mon ambo Eliezer to kola te longi na yebo iza facilité fo yebayi. Boza menacé a et pas nani pe menacé bandi depuis quand? Bon, awa menace toza menacé na lelo. Na koki ko pesa histoire muke ya mabele oyo. To kamwe ko mona ke lelo ya ko bima lelo po ko ya ko wela espace oyo. Mabele oyo ezaki na maboko ya Martin. Ezaki marana 2, marana 1 ezaka na Kinkole na 1990 kelke. Wana papa Kengo asaba mazibala bambisi na sewana. Martin abanaki ko kipe kotoyo ayaka na kadi asomba pe mabele te. Azwaka mabele ke atongisa bandaku na ba contrat apesa ba chef kutimia 10%. Nde ba pesa kaye espace oyo. Asala musala wana. Me, andenge ba yokana ki, asala ki subongote. Akeko yokana, na batu ya klinik universite. Ayeko pesa bango espace, akati ya bango mapango. Tango vision mondiale esengi espace, esala bilanga. Pona ba vev, nde chef lao adelega ki, vision mondiale ko esala bilanga koto. Tango ba ye, ba kuti, ba borne, mwa ba fler, nde ba pesa ki rapport. Chef lao asala ki demarche, aye ba, nani ache ba borne. Yoko mwana kezali Martin ndi bazwaka Martin bazwaka dossier wana ekendaka tina parke pso zaki ba temwe na ba dossier wana ndenge de marche salamaka bazwaka Martin ba yena ye awa yaki ko sala ke Martin azaki na resote akoyaki chef lao atika ki mabele wana apre mabele o bon morcela nguna date nini na ba neni o ke no bato baza ba flerte baza ba victime blelo awo ki ko yebisanga ke no chef lao atake mukolo mabele. Azu décision na bané ni nipona bato basomba mabele panaye. Awa décision bandaki na bané 2007. Ba 2006 aki déjà ba démarche makamoto zolo ba oyo pona ko landela Martin. Ne 2007 nde ba bandaki ko mos. Seulement penda ya mabele. 2007. Nde bato basomba ki mabele oyo. Zaki na problème moko te ko lelo to ye biete. Bato to yebaki oto zaki na bango na kati ya kombe zaki bato ya clinique. Alors ndenge pe démarche salamaki bato ya clinique bazape na réseau te ndenge bakoyaki. Ndenge ba menace na bango ndenge bakako buka bato bandaku bazana réseau te ndenge bakoyaki. Mais lelo to kamwe ko mona ke lelo ayeko bima ke mabele oyo eza mabele nayi. To yebite asombaki epa ya nani lelo abimisa mukanda ya chef kutimia oyo atekelaki mabele oyo. Abimisa yango comme ça to yeba soki mabele wana eza to zayi. Yemo kopé le lombeli ayaka awa amona gabino tomona nakana ete me na mambo ezo lekana site o mobimba bugume santele na bino ba kolo mabele ba chef coutumier faut bo travailler azwa ka rapporté mais les jours o boyoka ikeno bato ba kufi awa na masasi to na site o ba tie ba policier na na tie ba policier to na tie ba soda bugume santele bino na ye penda na makambo eleki awa rapport na ezani. Vraiment, tous les rapports ont été. La population est déclarée pour le bourgmestre, mais le bourgmestre a pu se faire suite à ma longue. Et là, quand on a pris ce bâtonnier, on a pris ce bâtonnier.
bazana ba document oyo bourgmestre moko a signé bazana ba fiche parcellaire oza signé na bourgmestre ye moko mais yako kama ko mona keka le même bourgmestre azako autoriser le sous ke a signé pour que ba ko buka a nde tozo kama na le kambwana. Merci nazoti kayo na lingi penda uta la caméra to communauté des droits ezana bato baza awan ba ko la sabino bango oyo ba kufi sadi mwana mama zo kol sa na mombongo ya passe buta la awa kura ezate. Maintenant, il faut que ma pète na fila qui ndekote ka pale sabana. Moi na koyeba passi wana polobi ayeba kozwa mukumba ya mama na ye. E ba bomi mutu. To ba bomi mwana ya mutu pona soit disant mutu moko asomba lupango. Mais jusqu'à là ba parke na biso pona kozwa maître avocat kote wana assemble la biso. Ba tikali ko pesa mutu moko raison te. Mais comment mutu wana zo luka raison ma komina niveau ya kuyana ba soda pe ko boma batu. Et ça bien que simba mundu ki pona ko sécuriser batu. Mais ce qui mundu ki wana ebimi to lisa se ebimi, il faut toyeba ebimi pona nini. Bal perdi ezala kate. Papa na ngai, dilobani no kolobana gouverneur de la ville. Oh ye moko abimi gouverneur pe abimi siba bugumes. Pe ba député provincial na bino ya ville a Kinshasa. Na magambo to ezo le cas silence radio. Bon, nga ona ko koloba pona gouverneur. C'est ça que le gouverneur a dit papa yabana a qui n'a qu'à de mon côté parce que la cacatu a zana raison aille au pc raison aille et là qu'on a consenga gouverneur que basse la musala na bango justice basse la musala justice basse la musala on a quoi le bande angwa merci n'aso qui n'est pas maître avocat je pense que non les jours on a qui pas Franck Diongo tout ça qui n'ayo tant au Franck Diongo ayo qui d'alliance n'ayo pe a félicité qui yo. Et là, on a dit que nous avons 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 dit que nous état de droit ezali mbongwana oyo esengeli biso to mema pote population et vivre yango na lolenge ya soko solo bon po ya koloba ete de état de droit esengeli tozala d'un côté na bazuzi ezali kukata makambo na bosepo lolengo moko ya mboka esengeli makambo mosusu esengeli pe biso avocat oyo tozali koya na ba makama to ba dossier ya ba population nati na ete justice epesamela bango na kosangisa o wana nyonso nde tokobenga état de droit boya kozwa yo ngonga ebele te esengeli na limbola na yo boye e atako toa koloba état de droit atako biso nyonso tozali na posa ya état de droit et puis tozali na sima ya mokonja mboka po na état de droit mais mingi mingi na kati ya ba congolais ba konzi na biso bazali nanu na vision ya état de droit te mais batikali kaka na vision ya autant de droit parce que oyo ezali kosala maara na kati ya site oyo ezali autant de droit. Na kolakisa yo ke mokonja ya police ya district urbain ya Nsele azana autant de droits na ye moko ya ye ya droit ba konji na biso ya justice militaire ba oyo ba tse pe ba element ya justice militaire kuna bazali pena moko ya droit na bango dango ba victime o zali komona awa bazali kolandela makambo na police ya état de droit nde yango wana oza komona ke ezo kopesa autant de droits mais bato oyo ba victime oyo bazali na yo awa ezali ba oyo bandimi ke solo solo mbongwana ekoki koya na mboka na nzela ya mibeko po ya koloba ete tokoma ya solo na état de droit donc mafia moko ezali kosalema awa soki okoki na terrain eza te po oya koyeba soki justice ezo kosalema eza po mafia o ezali kosalema na terrain okomona ke na se awa ezali na ba policier wana bazali bien répertorié bazali ya district urbain ya Nsele awa bakambami avani wana balobi
tout, bazana ordre de mission, bulletin de service, il y a général, il y a police, il y a ville province, il y a Kinshasa. Général Silvano Casson. Général Silvano Casson. Général Silvano Casson. On a déjà témoin au cours d'une. Bengaka moral. Ezali kopesa ma na mokolo ya le 23 janvier. Ezali kopesa moral na ba policier wana, ezali moko ya balandi ya général Kasongo pona kotaka awa na kati ya site. Aussi au terrain général numéro 1 ya sécurité ya ville à Kinshasa. Oyo ayaki wana yango bien ye major Kiluba ye azali chargé ya renseignement pe opération ya ville province ya Kinshasa. Oyo ayaki kosenga na ba policier ba résister autant de fois que justice militaire ekozala na sima na bango jusqu'à ce que bakolemba parce que bango bazali wana officiellement selon que ordre de mission bulletin de service ezali signé par le général Kasongo. Mais tout le monde quand même attend na Kinshasa à Kangi ba PC mais atindi chargé à renseignement ya ville à Kinshasa. Mais ce que bibembe o ekufa ki awa na kati ya site o. Information ana ya mutu wana memi yango te aloba. Pe awa place o bosoma mapango na bino bofanda ki mia problème ezati. Mais lelo bolali bolamuki bomoni ba soda ba koti mais aussi l'ota tozan a besoin congolais nyoso ala la pongi malam. Aussi ta bozomo na même chef de l'état président de la république eloko yi salama pe narar metika l'histoire président sko bino awap et tienne tire dans le bayi keno prenez-vous en charge yo attaque de facer ya petit peuple oyo kezo salama ndengene merci et sala kinga yi pasi yango monaki que elongo na ba client na ngai ba o bazali ba victime to kotaki na ndako ya doléance ya mwana mboka Frank Diongo oyé pe azalaka moko ya balobeli ya petit peuple to pesa ki mbela na biso je crois que étape ya liboso esale maki ba doléance na biso elekaki ba konzi ba landaki ba yambaki biso pe na kombo na ye et pa ya gouverneur gouverneur de la ville province de Kinshasa mais na entremise ya ministre provincial na ye ya intérieur na madame ministre provinciale ya affaires foncières jusque là tozali na kozela solution parce que awa na site oyo bibembe elalaki awa na mokolo ya le 23 décembre bibembe nanu ekunda mate mais ministre intérieur papa provincial alaka kibinoni Alakaki biso alobaki commission moko ezali mise en place donc au travailler en synergie na commission wana et sengelaki commission ekita sur le terrain pour e constater présence irrégulière na beti sete esika wana po ya koloba que na site awa ezali na présence irrégulière ya ba policier motango loba na lokoto ya li français une trentaine atie mokoloto na mokanda wana donc ayebi pe ba reveni ya ba subside na bango ezoko uta wapi kuna pe na ngambo bisika babuka ki ezali na quatre éléments ya police militaire ya justice militaire ba o ba uta ki gombe oyo atinda ki bango ye pe ayebi makoki o bazako bigela ezoko uta wapi alors que jusque là enquête concernant mort d'homme mokonzi moko ni à la police ni à FARDC aza ko s'en charger na yangote na lingi ota la caméra na zoti kayo pona zo ba victime ils ont une relation entre gouverneur de la ville na commandant ville pe ils ont une relation entre gouverneur na ministre intérieur vice premier ministre intérieur VPM oaza IDPS comment on a makambo abo est supposé comme si babé président de la République a talasco net les kambo abo a joué en okalelo. Ils ont ça la passe. Ils ont ça la pina passe. C'est loyo. Ozo lobanin. Ya comment on a awa indi azate, libanais azate, rwandais payé azate na ba kombo abatoche awa. Ça dit congolais azando ki ande onaye congolais. Nino ki koloba comme mot de la fin n'intervention na biso awa na kati ya site. Pour mon thème abato tout ezay pa nao. Merci. Comme mot de la fin na koloba, makambo lolenge esalemaki awa.
solution, to réponse na ba problème wana mutu akoki kopesa yango ya yambo ezali bourgmestre ya commune ya Nsele parce que yende azali patron administratif ya entité oyo et puis yepe azala ki mokolo ba démolition na ba destruction méchante esali maki na site oyo ya mi balé tango akopesa solution wana esengeli azala accompagné na ba élément ya solution na commandant district urbain ya Nsele colonel Justin parce que ba policier o ba accompagnant ki ba tracteur na ba bakulu na oyo babuka ki mapango mokolo wana ba uta ki na district ya Nsele awa na campem et puis na major ya Jemi oyo azali wana major Aziza solution eko uta pe lisusu na major Tinda ya auditorat supérieur ya matete parce que mokolo ba yoko buka awa mokolo masasi ebeti awa ba élément ya justice militaire pe bazalaki na mutu na bango ezalaki bongo major Tinda solution eko uta wapi soki président de la république azali be na posa ya solution po ya koyeba tina nzela liwa eutaki po bandeko na biso Aristote Vangolutete na Cédric Pambu Sombolo bakufa na mokolo ya le 23 de mort à bout portant à balle réelle et sengeli commissaire provincial ya ville ya Kinshasa apesa eyano parce que batu ba exécuta ki awa ezala ki ba policier et que na kati ya site awa pe ezala ki déjà na ba policier mususu ba vandaka sur base ya bulletin de service ya général Kasongo donc ezali événement moko et kokaki kolekate comme si ba élément moko bongo dispersé nde ba beta ki masasi si wata ki avocat ozomona comportement ndenge nini ils a faire mapango ba to depuis 2007 ba sombi mapango na bango pe otali awa eza koluka mai koluka sima koluka zelo eza passe po tia ta clôture tozomona boy maintenant silence radio o ezana kati ya institution nyonso boy ministre intérieur silence radio commandant ville silence radio bougoumese wa moni ba feye moko silence radio gouverneur de la ville ministre provincial tozana kondima que doléance na biso ko banda to koma ki pa ya ndeko mwana mboka honorable Frank Diongo a facilité kabiso beaucoup tanina ba konja mboka notamment gouverneur ya ville province ya Kinshasa nanzela ya ba ministre provincial na ye pe tozana koli ki a été que commission wana ya ba ministre provincial esengeli ekita sur terrain pour que ba apporter ba solution na ba problème wana ba kunda bibembe soki to komi le 23 ya sanza oyo ekokoma 3 mois depuis so ba moni même ba député Elia Changote na lingi suko na pusa na ba mamu na moni bango esala kinga pasi na siège ya Frank Diongo mama tozala kina enseignement milio na liye pinda na tala bino boye bakite lelo mwana na yo tisiko azaka na moke azaka na moke bambo mede mama eke basala ta yoko mote mwana wa kufa lelo mbele pe mukolo mapango bino bozwa azongi pe susu na mabele gate amona ipete nazala pena lupango ate nalingota la kamera nazoka kolobisa omingi te moto aza patro ya Congo na minute to mwana musala ya peuple nde Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo otali sa e pasi nayo eza lokola ye mama Martha Botae melelo ya komi president ya Congo nde mwana alinga azala lobi tala kamera message na mama Denise Nyakiro, wa ebi pasi ya kobota. O lelo za distingue première dame. Ngandi mama na Aristote. Mwana na ngai banda lelo mbele atinda ba soda na ababo mama na ngai banda le 23. Na zwa suite le 23 décembre. Na mona mwana te na zwa suite te na koti ba bureau na kanela kokota te. Résultat ezala kate. Famille kutu déjà ba abandona. Na koma koluka kuta te loka kolia na lobaki bakangela nga lelo aya bakanga ibaluka elelo mutatinda ki basuda aya kokundela nga ebemba mwana
ndenge ye babota ki ye paso mama na bango amona ki ngai pe na mona ki na mwana ngai na ye ba na yebite tsima mikolo o ya linga ko salilanga lokola o ye lelo asalela ki mama na ye ngai pe mwana na ngai linga ko salilanga lelo aya ko dommage ka pona mai se sopani et ça bomelinga mwana abambai ba police mabanga te abimaki nde kosomba eloko place ba bomaki pai ba buka ki banda kuna place abomela ki mwana eza musika ba bomela ki awa aya ko somba Thompson na ye na biloko ba kamera mususu mukobaya ki ba yako kuta na biloko na ye atika ki madesu na fufu alinga bima alukamo eloko na ende ba bakisa na wuta pai na wuta ka koluka na yako kuta ba bomi mwana na mort ti lelo na mona mwana te na ndenge apoli na mona yete 3 mois yango na za na posa ba kunda mwana ba domaje ngai mwana na nga ba kosombela ngai mapangu na mitupa na mbongo oyo ngai pe na ko vivre ti place nga na ko kufela atika ngai tala na liboko ye muto asunga kangai na mito tozala kaka biso mibale okoki kotuna kaka biso mibale na tikala ngamoko 23 ans hein abotite abalite mwana nga pe asuka na kobota lisusute keo na kozwaze na bota na zana ngote kaka ye wani ba kaka ndenge ya sunga kangai baba nda kosunga ngai banda ndenge lelo abomela nga mwana tinga ipena kokota na moke po na za mtu msusu te pote po bana mama Clotilde Kalunda na yo awizen kwazo sinanga ezali na yeli tina babomela ki mwana na ngai kotoyi ngai akufi na desordre ya lelo aya ki kosalisa awa na basoda na ye bakutani na mwana nga auta ko beta ko sala verni na ye ko to a komi na taya ko zonga ko azwi moto na nzela ya moto babeti mwana masasi babeti mtu ya moto masasi uta mwana nga kufati na lelo boye bana bazaka na moke toa mwa ya ngoyo banda ya le 23 décembre ti lelo bana bazaka na moke eloko moko ezolekela biso te banzela nyonso tu to leki mais solution tozo zoate bazo zola biso solution te likola ya bana na minute oyo bana wana na tuwa mwa bango basali na moko basa susa malamu ngai pe na sengi boye Cedric azalaki na bana na emisatu bana misatu atikeli ngai bakoko na ngai na lelo bakomi kotungisa ngai bamapasa na ye bakomi kotungisa ngai na koko ya na bango me nzela musika pe transport eza na ngai te soki ye moko tata na bango azalaki eza mokumba ya tata na bango eza susu ya ngai te ponga sana bota ki Cedric na kolisi Cedric na minute o Cedric azali te charge ya Cedric eza na mutu na ngai alo fo bakundela nga mwana na ngai bakundela nga mwana ngai po Cedric azali capable ya kosalisa ngai muke wa bana ko pesa ngai bana ko sepelisa ngai na lelo na somo na su Cedric te na mwana ka susu muke wa na te eza pasi kobota koboko lezali pasi kobota koboko lezali pasi ndenge ye babota ki ndenge na bota ki Cedric ndenge ba Melissa ki libele ne na Melissa ki Cedric libele alo azo mukano ya koyako kunda mwana ngai a de dommage pe Cedric ayeba esika nini yako tia bana ya Cedric poza mokumba na ngai te ah mokonzi aloba deja ke liboso peuple simanango peuple ango liboso peuple ezomona na kaka te pona nini pona niko nyokola miso moye kolalisa batu libanda banda 3 mois panda 3 mois toza libanda mabena malamu ekuta biso libanda ya solo tokomi manyama hein ube bato ya keko bomba kuna na moke wana bazana bango na tina te bazana bango na tina te malamu bazula biso solution ya kokundela biso bana po bana baza susu malamu te na moko babengaki balobi tosomba bilamba te tosomba kaka badre ya pamba ya kolinga bana azwa solution ya kokena kokundela biso bango asala pe oyo basala tosengi ngai naza chef ya lokalité awa Canada lokalité Canada quartier Mobansé commune ya Nsele naza chef ya lokalité 8 awa bakangi ngai babotuli motolora na ngai yo moto bengaka barebele écoutez moi les histoires bazwi motolora bakei na salle déclaration balingi kupesa te bon
Mikoleza koleka. Ezokende to kumi le 21 décembre. Namona na tongo la police akangiti nanda konangai. Pesia, allez, pesa kito kina. Boke wa, tuzo buka bandako. Tuzo buka bandako. Mokanda e demer. Bakoti, kei, bandi kubuka bandako. Ah, bango moko bayebi bakunji na bango, batindi bango. Na lelo, baya kubuka bandako. Bakoti, bandi kubuka bandako. Population atundi kuna. Ngama yele kotambo lezate, na fandi kaka, na boru nuowe bati ya mai wani. Na sali 11 ans. Udepo sali 11 ans lelo mbelo monakie. Lelo mbelo na monakie na 2018. Na poza kie ba question. Osumba kina nani? Alubi na ngai na sumba kina lao. Na alubi lao mutate kila kiyo. Deuxième tour wa ye alubi na sumba ki na ngamaba. Troisième tour alubi na sumi na kengo. Alubi yo zalo kuta. Oza lokuta. Ata dossier moko wa ya yo izate. A bengi, na bengi chef ya quartier. Oza na dossier ya lelo kuna. O, na za... Espace vide, izala kite batu basi batungi deja. Batu basi batungi. Alors, tango na bengi chef ya quartier, alobi, awa nanga pe document izate. Mais avec une grande étonnement, mokolo bazo buka, chef ya quartier aya kangiti na ndako na ngai na tuniye na lubi qu'est-ce que c'est o sale makambo nini bo hein sans document ba yiku buka bisu bandako bino pe buye ba yena burgomestre burgomestre na komune hein nkama yaki Sylvain nkama hein manda na ngai ya wumeli ya wa mingi bandaka bila depuis 2006 ça allait avoir depuis 2006 ça allait avoir trop de difficultés batu batungi bandaku et sili baza kokoba kokendi kusala ba misala na bango mususu baya kubuka bandako kelelo asumbaki lelo n'a pas de problème ici azala document ata mon côté ni na ngai ni na chef ya quartier ba koti na complot na bango o ba pesiye a pesa ki bango $6,000 osumba 35 parcelles na $6,000 35 parcelles na $6,000 ça ne peut pas se faire espace vide izate nyonsi zakaka na bandako ya mike bandako ya minene ya batu comment akosumba $6,000 akosumba 18 parcelles ye moko ayebi ndenge bayokanaki na bakunji ya mboka burgomestre na ba chef ya quartier parce que bango batu basalaka ba document je m'étonne beaucoup soki population aza kolela ba document bango batu basalaka mais sikoyo 10 ba batu babandu kusala lisusu ba document mususu oh tantôt mabele ya kengo to vanda kyawa aza kubotulonga même mbeli ya maçon nanani me na kusala tu ale na botulu yango na ba police o ya tiaki tiens wa kufia mtia sanfi mais jusque là so waza conseiller wa lingaka talo ba mais jusque là ba pemi na ye na boboto waza na ye normal atikali patiage metango bazo cité kumbona na buzoba eza sonye eh baza ku cité kumbona ye na buzoba je m'étonne beaucoup ata wa mukolo alubaki wa pona vina ye mbele kengo alubaki yango mais alubi yango te veut dire kengo sana makambo yote mais bakunji bakoti na mafia mutu nanga moko ya quartier nangai alokutaka ordre de mission ya la police o ivandiawa 30 na peseka yango na avoka nangai ordre de mission ba peseka mukanda wanawa yanga uti eh ba peseka wa 30 policiers ba vanda kawa na ko manipuler population. Population a la kate, moi y'a basala ta moi msala ya mouke, ezate. Soko ba meki kaka pa, ale ba botu li biloko, ba kena. Ba kangi pe batu, ba kena. Si kite ba le beti, ba za ko bete na ba bal. Alors, je m'étonne beaucoup, na sengi na président de la République, atala li kamboyo, ya li boso, kambu ya bibembe, ba na ba kundamite, na sana difficulté.
Ngana za papa. Na ku sepelate bana bakufa. Le coup langa na za na bo moyi bana bakufi bakundi bangote 3 mois na ku sepelate. Bakunda bana lelo a dédommager ba mama ya bana oyo ba famille na bango. Ba dédommager bango. Pe makambo oyo ba ya kutala bakunji oyo bazana na sima na président ba ya kutala ndenge makambo za koleka bakata makambo. Na komi na suka mesengi penda boyeba banani baza ba concerné awa baza ba voyuté baza penda ba responsable bo retenu na ba 2007 ko somba isika pe lelo na 2021 ekoma ke muto asomba ki metere vidéo isa soutien papa na ngambote mbote alingo se présenter. Oui, ngai monsieur Raphaël Kundombo, secrétaire général ya komi za ba victime awa na terrain oyo yo koti awa ka. En effet, na côte yawa depuis 2009. Et na yebi histoire nyonso na na site yo po ngonga ezate. Na za rappeler yo que ndeko Eliezer ayaka déjà na ko sala émission moko sur place yawa. Ngonga ezaki na no zamba ayebi ndenge ayaka soko tuni mes ndeko Eliezer akoyebi sa yo. Bon, na yebi so na boku se po na nya kota na histoire te so na ko histoire wana bisto to yebi ne to ko te la po moto moka ko sa biso na terroir zati nde kuna ngai awa ezali un état d'anarchie. Un ba autorité nyonso ya ville ba yebi peut-être excepté le président de la république, gouverneur ayebi, ba ministre na ba yebi, bourgmestre ayebi, le général Kasongo, le plus mauvais, le plus mordant. Je ne sais pas pourquoi les chevaliers doivent les garder. Il essaie, y est moto, à tindi bato, ba policier, awa, pour battre ba désordre. To koma mi le kanda, to tindi la, e, moto ali bosso, to dénoncer. Il n'a pas répondu. A, moto a répondu, le général a mouri, a tindi a conseiller, j'ai dit qu'il y a un colonel, a yaga sur le terrain. Alors que dossier, biso to kende ki to bi, comme, il y a un problème, il y a occupation illégale, to ken a parqué. Nous avons déposé, moi j'étais la secrétaire générale, accompagné, j'étais assisté de cet avocat, mes maîtres qui cita, to zaï kuna. To benga ba tozu, to zoe, ba zoe ate. To ka mwande le 20, le 21, ba yeko démoli. Le ba démoli, ba benga na zena ville, na yakimba mba, na kuti bourgmestre. Na tous les bourgmestres, mais. Le bourgmestre m'a occupé depuis 2006. Oui, il est. Ayebi, paye mon talent, paye sa document, yon so awa na terrain, oyo, ayebi ango. Na kouti en flaga de l'île, na kati na jipe, na tous les messieurs bourgmestres, qui se passe na démolition? Alobio, lui n'était pas informé, mais le gouverneur l'a appelé pour empêcher démolition. Pendant que nous étions, mais on est encore en train de détruire, bah détruire sur deux maisons à ma place. Vous voyez, des choses comme ça, exactement. Mais s'il y a un problème de conflit foncier, c'est le tribunal qui doit trancher. Pourquoi c'est le président du tribunal de grande instance de Kinkole qui a donné l'ordre. Moi, mon ami, je suis magistrat. De votre collègue, ok, d'accord, il n'y a pas de problème. Démolition. Ça, c'est la troisième démolition que nous avons connue ici. Troisième démolition, pour la vie, l'histoire était, la démolition c'est 2012-2013, Kakawa. Et ça c'était dans le régime, il y a gouverneur Kimbuta, en complicité encore avec d'autres généraux qui étaient commandants, Kanyama et les autres, Elvis, ils avaient détruit ici. Bah, gain de cause, c'était parce que Tokendeke n'a pas eu cour conditionnelle, na Aircons 263. Et pendant que tout le monde m'a dit que nous avons cru que Sili, nous avons rendu pendant la Covid. Bango, c'est sous entreprise criminelle, Bango, bourgmestre, autorité, il y a un cadastre, conservateur de titres immobiliers, il y a un avocat, soi-disant, il y a pour que Zongawa, il y a un torturé, racheter ma parcelle. Nous avons dit depuis quand? Quand on est propriétaire, on est dans le parquet, on a un contrat d'amphithéose. Il y a 300 mètres, il y a Zouaka. À l'époque, parce qu'il y avait beaucoup de Zouaka, on a un côté à Simone Plaza, on a un pont. Alors, le contrat est déjà expiré depuis 2013. Donc, tombé caduc, il n'a pas pu renouveler. Dans la conférence nationale souveraine, moi j'étais là, commission de biens mal acquis. Chef gouvernement a tindaka batokuna ba na pour dire que kengo
en sa qualité d'un expert, ce qui est extra premier ministre, à Zouaki Batere, moi, ma belle, n'a pas de barre, ba zong sere yango. Et à l'époque, là, il y a quelqu'un qui a soldat, le chef de groupement, avant sa mort, il a dit que moto oyo moi, na e a meka, après ça, andi mate ma belle, zena kengo, il pe a kolanda yi. Et c'était comme ça, il y a un chef de groupement. Même Oya Yeko représenté, même Lengos, Oya Koufa. Bango tout ça, Mikanda, Bango, va reconnaître que Kengo n'a rien ici. Kengo est mon vivant. Atika la kotanga mabele. Vous comprenez qu'un état de droit, maître a dit si. Je me pose la question en tant que juriste, étant qu'un ancien magistrat, plus de 20 ans d'expérience. Je ne sais pas un état de droit. Ou bien état de maladroit, comme il a dit, c'est-à-dire qui, comme un serpent, ou état d'autant de droits. Parce que chacun vit avec ses droits à Yavandawa. Et ce qui est grave, nos collègues Maïssa sont complices, comme le maître a dit. Comment on peut placer les gens de l'auditorat militaire sur place? Et qui empêche, ils sont toujours là, qui empêche les gens de rester dans leurs parcelles. Basate Lokomokote. Kilouba, c'est puissant major Kilouba. Le vendredi, il vient encore ici, il a tiré en l'air à Betty Massasi. Il y a encore d'autres compatriotes qui sont na à l'IPEKI. Sans passer par l'institution de la place. Il doit quand même mettre. Est-ce que c'est normal que Kangi Moutouamba qui est à l'IPEKI? Voilà, c'est violé parce que la compétence est territoriale. Même les gens qui ont été en train de se faire, vous sentez que les consignons, les ANR, les ANINI, les policiers, ils ont évité. Et le même jour, ils sont venus faire l'opération, neutraliser les policiers dans la sortie, ils ont mis le téléphone en banque. Nous sommes dans quel pays? Vraiment, il y a beaucoup, il faut, comme a dit l'honorable Francis Diongwa ce jour-là, Tokende, la justice doit trancher. Pourquoi on offre la justice? Pourquoi une combinaison de généraux, de maïssa, pour que les plus faibles, les plus faibles, les plus faibles, ça nous étonne, nous avons vraiment l'histoire de ce terrain. Nous voulons qu'on arrive à un état de droit. Batika, bisoto kendena, état de droit. Sauf qu'il va trancher que c'est pour Kengo. Nous allons croiser les bras. Sauf qu'il va trancher que Zahina Motoboy. Lelo. Un Lelo qui doit s'octroyer et qui est utilisé par Kasongo, Kilouba et consort pour que le bourgmestre soit complice dans une infraction, auteur principal, co-auteur et complice. Tous ils sont là. Nous voulons les affronter dans le Neva tribunal. Batika osa ba distraction ko yonko lobat. Merci. TV Zangonga, je pense que non et singula ki pena to zoyé na suka attaque expert bozoyo kaninga lobi. Aza pena magistrat ya asali 20 ans de carrière. Tant au moment ni pena mutoazo loba avec détermination, c'est kamiye bi. C'est na kati ya site oyo ba barbare bazati. Bon monique yo to tombé na doyen, to tombé pena magistrat paye 20 ans de carrière. Et ça l'a facile. Na lobby toujours. Na 2023, bagotou na yo député à Tchango. Ba votaio au Salani. Mais ba police baza a baza na ordonnan. Diamé zobima awate, colté zobima awate, cuivre pe zobima awate. Boche 30 militaires pour nanine. Et ça Sony, ministre à intérieur et ça ministre à UDPS. Le peuple d'abord. Comment que les ministres sont biotés? Merci. Non, trésor Zolo Zolo. Et ça, la Kaisengo. Okiti Awape, Baye Bio. Nana Sali Moussala. À suivre.